Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. www.congomasolo congorosolola.com avec Congo Dialogue congorosolola makam wa danger di kitoko Congo Dialogue. Pona nini oboma moto poyo bunga na la vie. Pona nini oboma moto poyo somba mituka. Satana kopesa yo lilo lobi akobotola. Banebele bakoma na bablocage. Pona biloko papa ou mama simbaka. Na musalande yo kozua yeye. Longola distraction kangama na yesu okomo na nyosweza nango facile. Na musalande yo kozua yeye. Longola distraction kangama na yesu okomo na nyosweza nango facile. Pona nini oboma moto poyo bunga na la vie. Pona nini oboma moto poyo somba mituka. Satana kopesa yo lilo lobi akoboto lao. Banebele bakoma na bablocage. Pona biloko papa ou mama simbaka. Na musalande yo kozua yeye. Longola distraction kangama na yesu okomo na nyosweza nango facile. Na musalande yo kozua yeye. Longola distraction kangama na yesu okomo na nyosweza nango facile. Bien aimé dans le Seigneur libo ta na nzambe batu yesu akufela bande ko ya biso bien aimé nzambe ya pambo la bino bisika no subino bozwami au nom de Jésus Christ. Bien aimé shalom, quelle grâce, quelle joie, il m'a sent toi raboué. Bien aimé dans le Seigneur toloba ki nyo soto ko mona nyo soto ko yoka toko bimisa na poisa na but moko kaka bana na nzambe baza la sauver. Bien aimé mokili etondi na mabe. Bien aimé mosika na yesu nde kufa. Bien aimé soko tambolaka na ko lula ka biloka baninga na ko lula ka bakambo baninga. Bien aimé oko devier nzela oko devier destin na yo destiné na onenge nzamba sala. Bien aimé oko devier yango pambate misnoka pai pai kotela ilamba muninga lati kotela sapatu muninga lati kotela mutuka muninga zanango kotela ndako baninga kotela via baninga. Bien aimé okomi ko envie et komi péché. Voilà et komi péché et ko tinda yo na bisimba simba et ko tinda yo na banda ko molili lobi pe un jour ko lela pe molili. Bien aimé dans le Seigneur tozui vidéo mo ke sali passi et pe si mawande ko nangai. Ils ont un musicien moko ya kala. Bon, ban alelo bakoye ba été bisoto yibie. Bande ko basale ko benga ye petit prince Malwata. Voilà, asala ka nzembo moko bisala ka succès makasi na Kinshasa kuna. Sango mabala commission. Bien-aimé dans le Seigneur, asala succès nzembo sala succès ya kosakanate. Après bien-aimé akenda ka kene ko renouveler nde ko nangai. Oh bien aimé, ben si après ça bat mis ça tout temps on aime ça rabino que musique oyo bien aimé et ça la macambo ebele. Bien aimé d'aller c'est heureusement bisou toza nzambe nzamba sala bisou grâce to longa na musique wana mais to tika musique te to yemba kaka musique to yembela kande nzambe. Pourquoi bien aimé soko yebi histoire te histoire ezali boy ange wana bien aimé archange wana o babenga ka Lucifer wana bien aimé diabolo bino bolanda ka zo bebisa ba vie abatu azala ko pona adoration et pas ya nzambe. Bien aimé akomeki akobeki umona gloire nzambe azwa yango bien aimé yango ba benga na ye bien aimé ba benga na ye bien aimé dans le Seigneur ba benga na ye yango kita na siawa bien aimé yango azui don wana bien aimé azako pesa na batu oyo bien aimé baza musika na nzambe orchestre bele kabonaka po ba weli succès ba weli leadership yango mutu no sozana besoin gloire bien aimé yango bazo bunga yango to mona ki tuma le coffre un faux serviteur le dieu fils du diable akeko ba gloire et me makana et me makabasi. Olie biso bana na nzambe, olie nanze butozo yemba, ememela biso ba sœur, ememela biso ba frère, poto kota bokonza likolo, me yezo memele ba nzeli, yezo memele basi, et pas zoka sonita zolo ba fils du diable, bien aimé dans le Seigneur. Oh, ndeko na ngai, mingi ba koufi, bien aimé, pona kolanda ba miziki oyo.
bien aimé, combien de ma soeur, ma musicien, ma lekisa, combien de ma frère, ma musicien, ma lekisa, ma lekisa même na ma famille na bango, combien ma boma, ma maman na bango, combien ma boma, ma papa na bango, combien ma boma, ma ndeko na bango, combien ma boma, ma camarade na bango, combien ma boma, bana na bango, basi na bango, bien aimé, pour na bisunga mokili, bien aimé, yango tembi na nzembo, pour na bisunga mokili, bien aimé, ok, ma kasi na musala, lunga na ba distraction, ou mon nyo suzana ngo facile, tout l'anda après to zonga, au nom de Jésus-Christ. Et na kei na sali banzembo ya ngomoni banzembo na ngamususu na zako sala ya kitoko ezo zalaka boye mezo ko kakoleka ko sala succès o ya samambala commission mais tant on a yé misa samambala commission na ke na bakote kuna ne na zolo baboye na bato bazolanda nga ba yebike makambo na zolo beza ya vrai na kanisi samambala commission yango esimba kati sasa et simbaka bamboka tinde na zolo babuyi boza ba témoin ya komuna kenze mwana ya ngwe sala yake emenea azu na ba contrat na ba poto akenda sala buyi isa yango muni tabu pe na mona kake ngala wane bando kita ne dinda basi koke na zonga metamo na zongi siko epai ya vie baule ne sika siko abaki na nga yo moko so mona ki siko fo pesa 3 personnes et faut payer ça trois personnes. C'est que trois personnes ont un oyazo senganga. Il faut payer ça trois donc trois soso. Il y a pembe parce que aussi au moni yomoko zemo. Mais au moni ah n'arrive mais ah mais mon toi mais maïnga awa y a Jean. Ah ben n'anga mambo. Ah bien que kamboya oh y a koli a batu y a senga batu izatabi ah est-ce que y a ofeleza? Mais on va payer ce peu faut payer ça bang. Effectivement. Galobi ah habina ngano toi toi c'est la vanity natali na famille na biso tozaka quatre toi c'est na mona mbalikanga na vanity na tokinga bi ah no master oyo akosingai ah sikoyo ya komusinga nga batu koyo na lekisa ba ser na mabisa tuko pona si otika ya yo moko ngamuko banai ba kulia mbongo wangu ah na fanditi bisi na ba condition ke de salabu siko ta na zongi na ndaku na tali ba ser na mbai bango ba yebite na tali ba ser ah ba ser na mafuba kufanga biati na kende sute na biso ngamu na kufa na kufa et qui ça va servir nana mais loko yo eyela kinga indenge bible et lobina biso toute malédiction sans cause il n'y a pas des effets mais avec cause il y a des effets loko la des côté loko et sengre ki ke biloko wana et sara misara na ezo réclamer parce que ezo luka ezo réclamer ngai pour naza déjà na katia ba makambwana effectivement na ngana kufa na digina kufa. Donc, dans un malade, où ils allaient, que donc ils m'ont pris dans un local parce qu'il m'a faut donc faut en soigner. Bon, maintenant, en soigner. Bien aimé, petit passe, petit mawa, kumona. Komona koyoka makambu ya boye bino obotiaka tembe botiaka tembe na miziki wana bien me biso to beta miziki wana ndeko nangai biso to beta miziki wana na lobaka na yo basenganga 48 personnes bien aimé basenganga 48 personnes alors bato bino bobete la kamaboko wana ba pesa déjà batu combien ba pesa déjà ba tout combien bien aimé dans le ciné botala na ba famille na bango botala na ba entourage na bango botala ndenge ba tubaza na ba blocage botala ndenge ba ebele ba kufa bien aimé tant tout ça ko yaboye esa pour na komila kisate esa nango pour na jalousie ndenge bolobaka bien aimé moi je vis bien par la grâce de Dieu nzamba salanga grâce ya kulunga na ba vie wana ya kozwa musala ya malamu ya kozala na kimia bien aimé ya kozala organiser ya kozala stable na vie. Alléluia. Ya kozala stable. Bien aimé oza stable te na vie na yo, oza stable te na mutu na yo, okozala muta kota bima, okota mabe, ozo o mabe, osala bwe mabe, bien aimé, omona moko tempeza ko leka, age peza ko pusana, omona osala lo te na vie na yo. Quitte le monde avant que le monde te quitte. Bien aimé na monito bondela, ya mbote to passo la makomi, au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées, papa merci. Ndengo zo telemisa biso papa, to yaka na vérité.
Tote ya banu ya yo papa basala keba. Basala keba bakote na banzela mabete. Basala keba balanda bana na satana te. Basala keba papa basindela mabulu te. Basala keba papa bakote na piège ya satana te. Mingi bakote na piège ya satana. Papa mingi babela maboma. Mingi bakufa papa. Mingi bana na bango bakoma na bablocage après bango. Mingi papa ba vie beba papa. Yango zo tinda biso. Pona banu ya yo. Bato Yesu akufela. Baka son de la trompette. Baka bwana na batu ya mabe pena makambu ya mabe pote babik se milimu na bango papa na tiki message na maboko no papa que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié et nous disons amen. Ah, bien aimé aux anadresse à bien awa pembe na pembe vérité de veri veri révélation de rêve à rêve uniquement pour la bateau yé so koufela. Bien aimé so yé so koufela yote. Ndeko nange za pasi. Tant mousso moutou moko na famille a simbi kisi. Akole ki so pamba. Tant mousso pe kamaradi moko. Asele ke toal no yo yé bakate. Botambo la kana yé. Me omo na gate ya zwaka yo zwaka te. Peut-être asele la ka etoal na yo. Peut-être a etiliza ka etoal na yo. Oh ndeko nangaye. Oko bala ndo ki pamba ndeko. Bien aimé dans le Seigneur. Laisse-moi te dire aux an adresse bien. Bien aimé aux an a bala bala ba yesu. Simplement c'est quoi? C'est le père. Il a envoyé ton frère pour te fonger. Lo bongo oza sou bébé spiritualité oza la yu maté na vie oza la goubé goubété oza la enfant de Dieu o timba alléluia oza la éveillé alléluia benemo kangama na yesu muri musota tambola na yo alongola batomabe akombola bien aimé dans le Seigneur alongola bata distraction na vie na yo alongola bata lo yenge na vie na bien aimé dans le Seigneur oza la enfant de Dieu bien aimé tikete nzama pambolo ndukozu li baku ya kolanda ndeko na yo bien aimé voilà et puis si passe et puis si mawa Kuyoka papa na biso oyo Bengali. Voilà, kombone Bengali petit prince malota. Biso to yebiye. To landa ye bien-aimé. To betela ye ba maboko. Me yo kanzo kande ezala ki ba kisi. Oh nde kunangai. Yom to za ki diba. Yo kaka obundela ka ba musicien. O kufela ba musicien. O lela ba musicien. Bien-aimé za monda mabe. Bien-aimé papa oyo mbalobaka. Ba pekisaka moto alingo kende. Kasho ase a keite. Ming ba kanzo kizeke makamba bolingo. Nzoka zolo ba. Ndenge si ba ke wana. Mwe ba zonga si. Mesalite, hallelujah. Moi, bazonga si mesalite, bien aimé, bamso ba katela bango bazula kokufa, bamso ba longola bango ba age. Oh, bien aimé, ba misusu, bien aimé, ba sina ba sacrifice a ndenge na ndenge, bien aimé, bazala ka erete, ba bino boyebi bango te, ngata on a tela ka bango même na YouTube, na esala nga pasi, oh, esala nga pasi, pour ne baza erete, bien aimé, bazala na journée, ba nga baza rana batu, louyenge louyenge, mais tango boutou yindaka, ponge zala ka mokuse, ponge zala ka elastique, ba lala ka malam. Mouté bien aimé oh balala ramala mouté et pas c'est la sacrifice mabé et pas au banga et pas au banga bazo mulimu na ye et makambwe bele bele bien aimé whisky mabé diamba mabé lo yenge mabé yango mona ba msusu soka zu montre mbangu na télévision asomba voiture mbangu na télévision asombe lamba mbangu na internet ba mona po ba viva ka bien té ba luka ka biloko mo po ba bazala mo na distraction bien aimé za vie a passé Ezavi a passé bien aimé dans le Seigneur. Biso tolinga to kota ba vie wana. Nzamba sala biso grâce bien aimé. Ya ko kota na ba vie wana te. Le lutu mo mona bana biso ko sisa ba classe. To ba ko mona bana biso ko bala. Quelle grâce ndeko na ngai. Na ko tanga verset mo bien aimé. Bien aimé nazali na Proverbe chapitre 12 verset 11. Je vais prendre mes lunettes pour na tanga malamu et je vais essuyer mes lunettes. Alléluia. Je vais essuyer mes lunettes. Ah bien aimé pour na tanga malamu. Nokite so na tangi ma be. Tant ko se retrouver na lifelo ko lobani no papa. Frère Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce! Alléluia. Tout ça, dans Proverbe, chapitre 12, verset 11, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Celui qui cultive son champ est rassasié de pain. Je répète, celui qui cultive son champ est rassasié de pain. Mais celui qui poursuit des choses vaines, alléluia, est dépourvu de sens. Oh, bien aimé. Babi, celui qui cultive son champ, bien aimé, celui qui cultive son champ est rassasié de pain. Moto a sala kanaye a kozanga li pananda kote alléluia. A kozanga ta 1 euro ta mela café alléluia. A kozana via bisenga senga te ko benga batu ba grand prêtre ba pire sœur ba mère apo ko six do yo papa mobimba mandia libanda. Na ba mama misusu era ba sœur misusu abimba libanda ka asenga ka ba 1 euro ba 2 euro kangisa mo pale sabana. Oh, nde kunanga puko komi sambu saboye. Yo mutu nzamba kela. Yo mutu yesu akufela. Oza matabisa batu na mokilu kumba. Oh, nde kunangai. Babi, celui qui cultive son champ. Ako zanga li pananda kute. Me balbini ni awa. Me celui
mais celui qui poursuit des choses vaines est dépourvu de sens. Mutuel en arabe loko zangatina, makambo zangatina, babi dépourvu de sens. En d'autres termes, la lingala, ezalo ko mutuel luingi, mutuel zoba, mutuel soko sakana na yo. Yakato simba ki sipo kei, simbe loko po simbi. Beneme lati lambo pe ba pesu lamba po lati, na butu ba yoko zwayo. E lambo lataki, beneme botela ba misi wana, bazoka bana ya mike, beneme bana mike wana tengo kota na orkestre wana, yozana bezo ya ba poto, ozana bezo oyebana. Bako proposer ba makambo bako bimana yo bako peso bilamba bilamba neza travailler botela ba mission na a chaque fois siko tomba longa ba orchestre wana down bele bakumba légumes et le côté ba yiba yo nini ndeko na ngai ba yiba yo nini ndeko na ngai luka yesu na bomoi na yo luka yesu na bomoi na yo ndeko na ngai bien aimé dans le seigneur satan azala ka lokuta satan azala ka lokuta ndeko na ngai akokosa yo bakokosa yo zwaka eloko ese le côté zaka zmoni moni benkatasa oyo tango kaka na minuit oyo sala boy me yoso yebate na butu nzoka nde baye bazwi mulimu na yo bazwi loko na bomoi na yo bakomi ko proposer ba makambo sala boy bomoni loko to pesa kiyo siko tala boy soko spécité okozwa liboma soko pesite o bien aimé botela Michael Jackson alingaka tika biloko me akoka kite yomba akomaki na ba drogue ti ba bomaki botaba Winston to ba Whitney Houston ba kufa na se ba drogue. Yo mtu za millionaire, kumo kosa msu mtu ba drogue, pambate, babilo kwa zomona, bine me satana za kalokuta, na kotanga verse mona kombo na Yesu Christu, na za na Jean chapitre 8, verset 44, et je vais lire au nom de Jésus Christ, vous avez pour père le diable, et vous voulez accomplir les désirs de votre père, il a été meurtrier dès le commencement. Et il ne se tient pas dans la vérité. Il ne se tient pas dans la vérité, le diable. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond. Car il est menteur et le père du mensonge. Car il est menteur et le père du mensonge. Bien-aimé, ngangangozo peso bakisi. Tano vinaye, bien-aimé. Pourquoi bazo kosayo? Tala mingi baboma ba parents, mingi baboma ba ami, mingi baboma bien-aimé, ba innocent pour na succès, mingi ba melaka makila, mingi ba bela maboma, mingi ba kufa bien-aimé. Est-ce que liwana yo ekozala ya nzambe to ya bato mokili? Misusu akufa bien-aimé ba leki sa ye. Misusu akufa ayino simba kisa leki. Mususu bien-aimé makambu ibili yango kangama na nzambe bien-aimé. Kende musala na mukoza kozwa oza ko s'organiser. Ah, bien-aimé, Satan ape sa relo kote, Satan yiba kande, akela kate, muta kela kande nzambe, atya nyoso na bo mwena biso. Bien-aimé, soko zo bote ate, seke ba yiba yobana. Alléluia, ba yiba yobana. Tamso papa zakina misala mabe, ou mama zakina misala mabe, ou ba zakina distraction, moutu bebe pi bilial ya biloko bato. Bilata la tabilamba bato, nini bazo na bo mwena yo. Mousso zo zora libala te, bien-aimé, yiba ba yiba yo libala. Mousso zo ka musala te, ba yiba yo musala. Mousso zo sante, ba yiba yo sante. Ndeko nanga san Yesu bien-aimé, tala jouer, yaba na satana. Yango fou kangama na Yesu. Le banzambe zo lo ba racheté le temps, car les jours sont mauvais. Ndeko nanga keba na mokilo, keba la musique a mokilo yo kaka. Miziki ya mokili yoyo kaka maloba na bango ezala kakode. Mingi babloke bavina bango pona miziki ya mokili bayo kaka. Bini mikangama na Yesu. Kabona batoma be. Keba na batoma sumu. Mutu swaza paya. Humili tipe na kipayen. Fu keba ne pete la zala kape ndoki. Bini ili tanto bongo le mitima na biso. Ili tanto kangama na Yesu. Na Jezu Christ. Lunga pe na mabuka ba faux pasteur. Basa lukuta. Mangamizu basa neza nango lukuta. Ce que Dieu te demande. C'est la repentance. Que veut dire la repentance, le retour vers Dieu, l'abandon du péché? L'onga la ba organisation d'hommes, chaque dimanche église, na Bible zate. Tant baso ba sabbat, sabbat la 6 jours à repos. Na ndenga révélation, c'est Jésus-Christ qui est notre repos. Tant ou yambi es nabo mwenayo, aussi repos ya masumu, repos ya kindumba, repos ya milangwa, et loko zelagi, au kangamara nango, nosu repos nango. C'est ça la révélation ya 6 jours à sabbat. Jésus-Christ daza sabbat na biso. Tant bolo na ko banga nzambe ndeko nanga, nzamba pambola yo, nzamba visite. Teo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Yo katali bala muke. Libala. Eloku ya esengo. Lipamboli ya zambe. Félicitations.
Nanga elongo dominao Bandeko babuki baka Hébreux 13, 4 Que les mariages soient honorés de tous Ilome loba que le mariage soit honoré de tous Boko kisili loba Zambé na bomo inabino Zambé a pangola bino Ape sa pe bana Papa Adama Bassa Domina Tu se fait la elongo Domina Bandeko babu kibaka L'homme quittera sa famille et s'attachera à sa femme Les deux deviendront une seule chair Oh Martinaka Ninga ya songi songi Kosi ke la bangolito ite bozo bien salati Eva L'elongo kolona bino Abangelou koutou basali feti na lola e Tukina e Dose fila e loko Tukina e Bandeko babu kibaka Famille lo e sepeli ha Ibala li santu Milolo milolo se la joie Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite. Au nom de Jésus-Christ, amen. Quelle grâce! Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. www.congomasolo. congomasolo.com. Avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam, danger dit. Kitoko. Congo Dialogue. Ah.